oyo ezali lingomba politique ya mwana mboka tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo tango bazalaki na opposition bazalaki komona nyonso ya mabe epai ya Kabila to epai ya Mobutu to baye bazalaki kokamba selon IDPS ya opposition malheur nyonso ya bakongole kozanga misala pasi ezalaki cause ya pouvoir to bakambio bazalaki wana balakaki biso bakongoleke soki bango bakomi na pouvoir Congo eko changer IDPS na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na ba camarade na ye ya parti politique to bakombatant balakaki biso bakongole biso petit peuple ke une fois IDPS na pouvoir nzale kosila guerre kosila insécurité kosila makambo tout ekozala kitoko. D'ailleurs, tata mokonzi ya ekolo alobaki akokomisa Congo lokola Allemagne d'Afrique. Mais ya kokamwa ezali ke lelo oyo esali sikoyo 6 ans, 7 ans oyo IDPS azali na pouvoir. IDPS azali kokamba mboka. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo lokola président. Mais tozomona différence te na maizalai ko salema na tango ya Kabila. Bato bazalai ko kufa na este na guerre na tango ya Kabila. Lelo na tango ya IDPS na Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, peuple congolais zokoba na ko kufa na guerre na este ya mboka. Nzala ezalaki na kati ya Congo na série ya Joseph Kabila. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na pouvoir nzala ezali toujours et comme écoute plus pire. Nakati ya pouvoir ya Joseph Kabila kabange population congolaise azanga ki maya komela azanga ki courant. Na tango ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo population azozanga toujours courant azozanga toujours maya komela. Ya kokamo ezali ke tozali na 2024. Mais na kati ya capitale ya République démocratique du Congo, population kinoise azali komela maya mabulu. Maya mabulu, s'il vous plaît. Nazo bandela bien po bozo kanga bien te. Na lobi population congolaise azali komela maya mabulu na kati ya capitale ya Congo Kinshasa na 2024. Ezali soni. Pona biso lokola ba congolais. Et voilà détournement. Il y a un mabulu ango a mai. Population a zangi mai. Bon, balobi to salele mabulu po amena mai a mabulu. Eh bae, il faut basala ango babandi ko yiba lisusu mbongo wana oza destiné ko sala mabulu. Et nous surtout ezo sale mezali na gouvernement to na régime ya IDPS. Ezali pasi oyo biso ba congolais to zali koyoka. Rentrée scolaire yango ezongi. Population batata ba mama bazangi mbongo kosombela bana na bango biloko ya rentrée scolaire. Batata na ba mama bazangi misala, misala ezalite. Batata na ba mama muke oyo bazali na misala ya l'état bazali ba 5 mois impayé, 10 mois impayé. Mais comment expliquer un congolais akozala capable ya prendre soin ya famille na ye na bana na ye soki azala musala te? Biso ba kongomani tokanisa kiete IDPS na pouvoir tokokoma Allemagne d'Afrique. Mais malheureusement na ebite toza toujours Congo na pasi na biso tozolela tozongi na maye ya Martin Fayulu kosenga dialogue intercongolais. Alobi soki tosali dialogue intercongolais nyonso oyo ekosila. Est-ce que bozon di melaye Martin Fayulu alobi toke na dialogue intercongolais to vwanda to solola na baya politique na baya société civile et soki to sili si guerre sili na kati ya est. Est-ce que bozon di melaye Martin Fayulu alobi to vwanda to solola lokola ba politicien na ba congolais soki to vwandi to sali dialogue intercongolais corruption sili to koyiba et sili na kati ya ba congolais. Est-ce que bozon di melaye? Est-ce que Maye, moi n'emboka Martin Fayulu, azali kosala référence, le kola question qui toke na dialogue Maye Kosila. Est-ce que Kosila ya solo, to e kozala kaka na souka ya dialogue
mutu songolo zo apost pakala mutu pakala zo apost songolo ndenge to mesana komona ngo depuis kala bon tomoni Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo ko sala sortie médiatique dernièrement koloba ete ye na Martin Fayulu Martin Fayulu andi maete alobi Martin Fayulu andi mangate meto ko solo la ndenge ni ba tuna kie ngo tuna epaya moko ba confrère na biso journaliste pona koeba mais soki balobi bo vanda bo solo la lokola ba ya politique yo moni boni ye Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo aloba ki ete avec Martin Fayulu mwana mboka madidi o azali leader a opposition ezali pasi pona kosolo la mpamba te ya zone di mangate alobi pona mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe abengi ye borderline alobi ye aza borderline tomoni mwana mboka Joseph Kabila Kabange tango batunie alobi Joseph Kabila Kabange azali AFC AFC ou ezali mouvement rebelle ou ezali utilisé par Rwanda na Uganda pona ko déstabiliser République démocratique du Congo. Est-ce que ezali ya solo nto ezali lukuta mpamba te esengeli na bino koeba ete tata mokonzia ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo azali moto azali mieux informé que batonyo surtout na kati ya République démocratique du Congo. Sikoyo awa Martin Fayulu asengi dialogue intercongolais nakati ya dialogue intercongolais ko senga ete Félix azala Martin Fayulu azala Moïse Katumbi azala Muzito azala Mukweke azala Batunos tubaza na Kabila pe azala me awa sika sika mwana mboka Joseph Kabila na batonaye bango balobi makambo ya dialogue tali bango te baboyi na bango. Selon ma communicateur, il y a Joseph Kabila Kabange na FCC, bango balobi bolamba bolia makamba dialogue et tali bangote bakoyate. Tokeyi na kote ya mwana mboka Moïse Katumbi Chapwe na parti politique naye ensemble. Bango balobi pe bakoya na maye ya dialogue ya Martin Fayulu te. Balobi et tali bangote. Martin Fayulu alamba dialogue naye alia bango bakoyate. Sikoyo dialogue ko sale mandenge ni. Tozonga nanu pe na Moïse Katumbi Chapwe. Mais Moïse Katumbi Chapwe na ensemble bango balobi bakoya na maye Martin Fayulu azo sengate pamba te selon bango Martin Fayulu azali utilisé par Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo. Donc tango Moïse Katumbi Chapwe ayaki pe na kosangana na Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo pona ko créer union sacrée azalaki pe utilisé pa ya Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo ezali motuna boko mona ndenge ba politiciens bazali ko manipuler biso peuple congolais bazali ko salela biso pona ko réussir to ko zwa ba bit na bango politique ezali pasi pe mawa na mukuse esengali na bino koeba ete Martin Fayulu Madidi alobi pona ko sauver mboka na biso esengali tokende na dialogue intercongolais. Dialogue intercongolais kozala basé na 3 points ndenge na uti kotangela bino na ebandeli vérité réconciliation cohésion nationale yango nde kozala 3 points ezali fondement to fondation ya dialogue intercongolais selon Martin Fayulu Madidi. Mais nini batami sima ya dialogue oyo Martin akosenga na uti komanyolela bino bino moko bosalela makanisi na bino bo comprendre e na banzi ete tozali kozela sikoyo réponse na kote ya pouvoir mpamba te oyo asengi dialogue intercongolais azali moko ya baopposant na kombo ya Martin Fayulu Madidi. Mais po dialogue yango esalema normalement esengeli président de la république mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo andima yango pe akonvoke yango po tomona banani bakoya pe banani bakoya te. Mais est-ce que na dialogue oyo Martin Fayulu asengi nanga pe akoya na kosangana na biso
Corneille Nanga, Oyo Azalaki, ancien président ya CENI, Commission électorale nationale indépendante, Oyo Azali le lomo tomboki, mobomi, violer ya ba mama na biso, na ba ser na biso, tiwer ya ba mama na biso, na ba papa na biso, na ba ndeko na biso na est ya République démocratique du Congo. Azali ko servir Kagame, Oyo abomi plus de 10 millions de Congolais. Est-ce que yepe ko na dialogue kango? Na banzi mwana mboka Martin Fayulu asengi dialogue mais amanyoli yango bien te. Esengela ki na ya manyula. Toto ko senga na ya amanyula bien. Est-ce que na dialogue kango? Ba Congolais bakoya bakosangana oui. Est-ce que ba Congolais pe bazali ko servir monguna pona koboma ba Congolais lokola nanga? Est-ce que bango pe bakoya? Donc soit ki bakoya. Est-ce que kozala te foison? Ya ko blanchir ba tiwer ya peuple congolais. Est-ce que vous allez te forcer à ko blanchir ba violer ba tiwer ba mama na biso ba papa na biso ba ndeko na biso ezali mituna oyo sengeli biso ba kongomani to mituna poto zo bwanya ya koyeba ndenge nini ba politiciens bazali ko sala mpe to timbela bango to changer classe politique to créer classe politique à Sika. Oye zali na vision ya Sika. Oye koki ko batte la biso pe ko sala pona bonheur na biso peuple congolais. Batata ba mama bandeko waboli. Na suki awa pona lelo. Na eki na lombangu pona komanyolela bino. Demande ya dialogue intercongolais ya mwana mboka Martin Fayulu ye lokola moko ya ba leader ya opposition na République démocratique du Congo. Ngana bino tomonani mbalasima. Nazali wabino Patrick Chimanga, tata ya mayangani. Mwana ya mama Christine Kalanga, mpe tomonani mbala yasima. Merci beaucoup, mpe. Goodbye.